bakoya komona mukitana mabele lisi jwana no balo le melia. C'est la bise. C'est la bise souma mouke. Maman, tu bengi maman. Soso pembe benga maman. Yo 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 maman. Yo yo mabele lisye. Yo yo koyaka nokyo. Yo yo zezele zeze. Yo yo koyaka nokyo. Soso pembe benga maman. Yo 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 yo. Tu bengi mama au nombre de 10. Oyo moni emeli akuta okokanga te pono kote penya oyo kakake na ekola ibora na bwende me na bunda kate. Ba nzoko mbale ba kobunda. Nzoko mbale te lo ba rené zo ti emeli azimo. Unande ekozala bitumba oyo ba ngomo ba osilisa yango. Ngina ko balo le emeli anechi na bitondri tokia na loso. Bon et pipi Nazawa, talaka. Nzomo ba mole konye ba mokile foso e ba nene nga mutu onki mumu. Bakula geloto tigeto mo yokongalinga yosomana nenu mae yekobe yo me mata ino ntontisira mpose bakula yo me nyama chikole yo mole lole wandinga bawane ye mboshil yape bongama bongama okutana namo kitana mabelelisi tokola la seneteko mboshil ali pasa kaneteko oya kachila teko ah aye pa bongama chino fandi sepe. Dino, yo za fin, utaliki yo za te, za suka, gibule zanga suka, moka ko soa, kende, donc yo leki. Et dino image, yo na osenga yo, chikote bango. Noko jambie, kuma biso ye, kuma biso. Mema biso ye, mema biso ye, ya tobi kaka sena yo. Ye ye ye, ye ye ye, ye ye ye, ye ye ye, tobi kakase na yo, ye ye ye, ale chamo pepe, ye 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 ye, ye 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 ye, nyamana chese na se kingu maya yo, ye, nyamana chese na se kingu maya yo, yo, ilonga ye bambo vite to ma ye ye ye, ye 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 ye, ye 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 ye. Yo kailo la di bakula kansa kikinyo bana diaspora bana diaspora mangamouina on a Bruxelles et oudi na Bruxelles meto yambi lelo kolo folklore o aye na plateau oyo ya panza sango ya Congo wana sima tomoni edino image tomoni ml lolo la dame d'état tomoni ben de journalistes tomoni batu ebele ebele awa na plateau oyo. Naibite, nga esenga kokamwa elekeli ngai. Nena lubaka toujours makambu mu esalamara na mboka na biso toyebaka te melelo ana plateau oyo. Ya panza sango ya Congo nande ko mino Jérémy kuna. Boyoka lisola onenge zali po lisola ka moko eza lisola Bruxelles. Soko lisola Bruxelles on esa mandinge nini. Yango lelo na plateau oyo toyambi René Soso Pembe. René Soso Pembe, René Soso Pembe. Ah, au côté de Robert musique, René Soso Pembe, yo zanani. Yo anani, pour y avoir ma kiri, la katia, on a katia, mboka ya kimia. Oui, il fallait pas s'en attendre. Yambona, le sac, on a eu René, le sac. Le sac, on a même des soucis, on est bas. Le sac, on a la confesse déjà. Le sac, oui. Ce qui est mon indo qui m'otakala, Koban a été, ils avaient tenu né à Moussala. Le sac. Ah, il s'en est allé au chikiro en kema sani. René le saco. Bangi la nkema, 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 le tafé. Soso Pembe, le saco. Ah, ma bena moutoua koubanda. Eh! Eh! Oui, c'est un peu de vraiment, vraiment. René, Soso Pembe. René Soso Pembe, aux ananas, pour déjà na moni na tissi, na accoutrement na yo. Et ça, je suis allé folklore. Yo, aux ananas, René. Et puis,
Yondo se représente folklore na Congo actuellement ou bien ezanini po makambonga na zoko kangote. Ouais, OK, merci na mutuna na onde konanga mwana mwana mboka. Kombo na ngai bayebi bato bayebi ba mususu pe bayaka kichasa bayebi René Soso Pembe mokitani ya mabele lisi bayebi puisque ngai na bandi musique nanga bato tout bayebi ke René beta place musute mais René abeta kai pa mabele lisi ti mabele lisi akufa etake comme chef d'orchestre va pe na comme chef d'orchestre isaki donc na zaki comme musicien nanu simple. C'est simple, quand je suis allé à la colonie, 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 alors je suis toujours dans la colonie, je suis allé à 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 la colonie, je suis allé mbonde zongi na poto parce que mbonde zaki sou na poto te mbonde sala ne chekende alors komi lelo mabele li sasa isute mokitani na ye pe nyoka kakerene soso peme na kacha mabele ya France rene soso peme tuzo kacha mupepe kacha mupepe ningisi mukili ningisi mboka batu bako la pongite la la boye kacha mupepe zo beta liso na mweza nini ibandi boni pona ozo ide akosala nzembo kitoko ndenga na wezu ningisi mokili bato bako kalelo weti na poto te biso omoni biso depuis bato presque bayebi ke depuis mabele li sasa kanvi biso banzembo na biso iratakate biso banzembo na biso folklore nzembo iratakate po folklore nde yango simi makamu yango nde zo pesa meme na musique omoni omoni to benga ta muso typique na folklore folklore nde mutepe sa typique vi ozo comprendre po recherche na bangi yake pa biso alors lelo nzembo ya tia mo pepe DC7 bato musu depuis ebima po na sali al nzembo na za album na ngali buso na liwa mabele lisi premier album nanga a part ba auto yemana ye ba donc gentil correction to yemana album wana to yemba banze mu nechi ba ba donc gentil to beta banze mu bele na vie mais ce que tant on vit à Koufi na za artiste comme na za ki formation pa vie mabele na ndenge moko ya na tala ki mbongo te mais na linga ki na no na iba musala na pesa ki tant ndi na sala ki album nzembo ya DCC tomoni zo cantoné zo beta partout donc na kota ki studio esa premier depuis ma belle ici a kufa nzembo na ngali boso ya mwana zo cantoné donc ba ke bile pi ba yoka kangaka na sango meme ba na pote belawa ba yoka ka René Soso Pembe mo kita na mabele lisi nzembo zo cantoné ba to mususu ba ko ko maîtriser ngate no moni na zo ki idée ya kolomba Kinshasa na poto na ya nanu ba musu ba mona nganga pe na mona bango ba yeba ke nzembo to zo bi na kolo nango nani mokita na mabele lisi René Soso Pembe bana diaspora na zo rappeler bino ke eza René Soso Pembe mutana na plateau oyo eza ro bebe eza ro ina na plateau oyo René Soso Pembe biso kala kala te ba ina biso te ba bituma moko bi makala na ndule pona epoko na mayi ba grands esprits de wa bita ndule ba jibi mpiana ba wera son te bituma moko eza yi entre wenge na shiga shiga mais lelo tozo vivre guerre moko boye eza entre Emelia Lias na wenge pusana na René Soso Pembe siko nana nga ko lia moninga po na ebite bolimbo liana siko nana nga ko lia mutu po tebi ke kuna na Bruxelles ezala mbutu mbutu to pesa date na ngo tout à l'heure mais nana ya linga lia mutu po eza nini te emeli ya nolia ye non lia emeli ya pete pe no fuka misa ye yo ko lia lia si vima lia ko lia lia si ba roi David ba roi David na ba Serge Mabel yo ko lia bango batu wana yosu wabeta ndule ya wenge yo olia bango ti na olia bango puisque to bani pele lote yo bi histoire ya vie na biso même shiga shiga na kitambo ba vie na biso ba shiga shiga da l'époque histoire a wenge wo yebi yango bien wo bi ki typique ko kaka wenge na ne ko kaka mbonda ti wenge wenge ko kaka mbonda ti oza sûr vi na zo biso mama solo puisque na peso o ti kinchasa o ti kinchasa o ya na na peso na peso yoga yo o ya na poto okuti emelia alias avanda koloniza poto yo le lo yé pour prétendre que yo le ka emelia non que non musikati oui bi histoire ya wingi vis-à-vis ya ba vina biso kanene na uchulo ba veshi kashiga ba kokambo ndati et puis pe lelo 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 na ki meto sa une mission ba grand sœur na ngibele ya na mongo ba nkana na ngapenya ba nkana na mi ba le na mpoto o ba oya kala na poto ba vanda
bamusuba ibite kerena yazana kizi ala na poto. Mais bamusuba yo découvrir nga bien à partir événement yezala Bruxelles. Na ebisio tuna nga ponani. Bakozwa kutu ta na opesa bango même 1 minute té. Email ya na opesa 1 minute té. Na opesa pe 2 secondes té. Donc na ko taquer na ba façon tout et puis pe tuna nga lan. Tuna nga lokho yezala na. Akomona nanu d'avance dans le spectacle la biso folklore. To bomaka na typique. Donc jour wana on nika ne la typique kota nyama. Puis comment na poto lelo musique folklore isa recherché. Ba tu bazo luka. Même biso ta otwa ki na kini ba te belé ba banako préféré ka ki René mo kitala mabeli si fala poto. Ndeke pe na poto wa. Ba te belé pe ba yeba ki te kere na komi poto. Ba sa na nga ba msuba za la Londres, ba msuba na Suisse, ba msuba za la France wa, ba msuba na Canada, ba msuba uta. Délégation ko uta passé par là, ba koya ko mona mo kitala mabeli li si jour wana no balo le melia. C'est là, Timina timi, yabisona bango tino, timina timi. Ana mwangwe no sisa ke kima ngozwe, ngozo tabule kima mwosu genali ke vule nyama wakiri. Bakula ke yobe mate ino nto tisile mposa. Ba mama ovo ya poto kala kale, na embira bino na muno kamboke. Epa biso ba mwango tulobaka, bokila loku na fape katu, wala kanki mwufo kumulu. Ba mwotu manaka kanyi kapita wali etoko juu. Timinatimi, yabisona bangulelo, timinatimi, yabisona bangulelo, timinatimi. Na bete lio maboko, pou nazoka madong na katia, nengozo yemba, nazo sentir, mabele lisi, nao sentir ma folklore. Pou moni lelo oyo, mizik na wseza ko beba, mizik e koti soni na kati. Ba dozo beta, nandengi mo sakana te. Mamoni yango foto zonge la pebleo, na wseba yabon koko. Jean-Baptiste, Azalaka de côté Bauta, ko papa na eli binja, ko mama lo kile Bauta. Donc, omoni banse bonga na soyemba. Omoni na koloba message très important, o bat tout bazo c'est la mokita mabelis ndenge na mabela poto. Donc tout ça na ba répertoire o yonga na ko sepelisa ba na Bruxelles, o omoni media ko to kokanga te pono. Kote benya o kakage na ekola ibora na bwende me na bunda kate. Donc, il y a kumaka partout, en amont, en général. Donc, si vous avez déjà eu des dates, vous avez annoncé, vous avez annoncé à Bruxelles, vous avez annoncé à Bagagé, vous avez annoncé à Boui. Mais avant de dire ça, moi, il y a bon, il y a un petit peu. Oui. Il y a un Bagnos balukaka bali ayo basili sayo do tobengi mama tobengi mama sozo pembe benga mama o yo yeye yeye yo tobengi mama o yo mabele lisie yo kuyaka nokyo yo zezele zeze yo kuyaka nokyo sozo pembe benga mama yeye yo yeye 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 tobengi mama au nombre de 10 ouais na remercier nano d'ailleurs ko tobena ucho benga mama na ucho benga penya mama donc Maman l'on peut pas y.
na pesina no longonya mingi pa bokula kana ngachuke lomboto bato bazo sa l'organisation moni venu mo ba mama Brussels bazo zela ba kolo masolo ba kolo masolo donc ve na ngai na pesie mitano ne yango ana et puis pe na mama Nelly Bonduka moi si a peme dessin animé bango de bato venya donc ba osala ke bana Brussels na ML la femme bana Brussels ko bazala nchala na ngai bazala mposa na ngai. Donc, je vais consommer un jour à Brussels, je vais faire des mails, je vais faire des mails, je vais faire des et puis, Nazawa, tu as un concert, tu as un concert à Kinshasa, donc, tu as le 14, tu as un concert à Paris, tu as un Kinshasa le 15. Bon, le 15. Nana star ou non qui n'a pas qu'à boire que l'inin. Nana entreprise, Nazo Kambaba musicien. Pour Nazo ko beta na Belgique et puis pe bana Belgique botala likama ko kamo avana beta konso wana na zongi na lusukin na kozwa mama obino ko kakagingala mabiri lisi zaki opesi mwa mwa boya vaya matangazi na bengaki mama lompopo na bengi bazezelezeze ba mungulunguta donc ko sala bien presir ya trona ba totu banka na nani iye ana mongo o balinga kalene lo ko ba tebele balinga kangala ima mingi na munoka mboka. Nsomo ba mole konye ba mokile foso e ba enene nga mutu onki mumu bakula geloto tiketo mo yokungalinga yosomana nenu mae yekube yo me mata ino ntontisira mpose bakula yo me nga machi kyole e yo mole lole wandinga ba wale e e e e mabele lisi papa boya bana e papa boya bana mabele lisi e ah ngari ni soso peme bana poto bana diaspora ni na sakibino lisolo ezaka moko le 15 juin na salle Elite Sanner na Bruxelles na Belgique bino webi uti Allemagne uti Irlande du Nord uti États-Unis d'Amérique oyé pe tozo pesa mbote na MK Muswahili 91 Jean-Claude Mabanzo il a dit il a fait pe na Fanny Morena Simon Décor kobosa na pété Solingi Oloué Studio pour sa émission qui est propre dans le cadre de Boyenet et Jérémy Kounaza. Awa Yaka na studio Panza Sango ya Congo. Okuta Edino Image pour solo la Kitoko. Pour tout le monde, Makambo Ti Mungwa et Kukanga na ebite René Sosopembe Lilobanoa Souka ou Kukuloba et Zanini. Bon, Lilobanoa Souka et Zaka Kabato. Bazou occasion mon nga na parité ba mon nga na Brussels et puis bateau bazou occasion ba mama Brussels bazou luka ba ya conseil nga joana vraiment d'acho na ba pesi bakula ka bankala na nga penya ya lima ya lifiki bakula ko penya ya ok so talie bo e baliki même mabongo na mpimo na biki jourona to kokutana bakoyoka ba répertoire nyo so te bana ba belelis depuis correction donc janti e kabola bituma ti lelo na tiamo pepe et puis lelo na bonsama lingome pokela kete na vole a kete na vole a kete na vole bukili aye bukili bonsama lingome yu bokele ntukunu la utalo ba ya yu ye bo famola nga kaloiza mokeye wala kanse mulangi kangi TikTok na ndinga jete na pesi na lolongo nyepa Jesus Ngrigo Masalanga et puis pepa paginchia sa mwana mama Lucia Zaza mitano no ngwana et puis ezi monsieur Zata bakula katu o balaninga ne monsieur yo na bankana na ngatu o baya poto baluka karenelo kwa mukitana mabileli si soso pembe na pesi bino longonya longonya bato somanya bato sokola to chenko rendez-vous kada tuana na bibino ne teko bao. Voilà, bato so manya to chenku nengi elubie moko René Soso Pembe di sole zaka moko po so nga Jérémy kuna na lubi segeza ya solo po talaga tundi magandi magate me tope simbote ya mingi na Jeanette Malangi na Sylvie Luyindula pe tope si sumbote te reitere mbote na psuna ML Lolo la femme d'état po so moindo Mundo Angolo. So Vatu da Costa, ya yangwana uti pa Jérémy Kouna. Soso Pembe, oyo asimbi kisasa aepe na poto, asimbi poto.
Tobi que tu commis, tu solina au mingi, tu commis peine à moi souka, y a l'isona biso, et l'eau ni rougoloba. Bande konangai, bol en angana bo kebignos, si tu ba maman, Paris, partout côté bozoami. D'abord que nous sommes à babiller à concert et pas serre nangai, y a l'ifiki, nkanananga. Malou bomboka bosomba babieza di ekozala ne panaye bosomba penya babie po mokolona to kutana bosomba pe babie kozala e pa yankana nanga mususu eh tirbo ba mongo nkana nanga le kimpose ne lengi bokene kosomba babiyona deja po ba nosomba babie puisque bo bitongeta na butwe kota mikolo pezo pusana mboshil yo pe bongama bongama okutana na mukita na mabelelisi Tokola la seneteko Mboshi ali pas ça. Oya kachila teko. Ah. Aye pa bonga mati no fandi sepe. Ah. Akoka mbonda lokole ilonja. Wongwele kitanyungu, wongwele kitanyungu, wongwele kitanyungu. Osimanga na libumwelengi, simanga yokuwe ya yoyo kidokuka, ya yoyo kidolobo. Senko dizi na bibino ni teko pe bao. Emel alias bongama ba o batang ba kom ba bongama po magambeza ko bebeza ko inda to kanga liboke ote to pesa pe non mbote ate pa ya dinangunga to pesa mbote pa Patrick Makoda turbo ya mongo je suis Jessica Malou Bomboka Arnaud Mbala Onya Jean Sintela Shiro Chamala Bijou Mutu Mosi pe ML Lolo Emel Lorraine Lolo Mbuka, la femme d'État, moi c'est mon indo, Ozoa Wapi, Mbisuana. Na sukisi emission ya biso ya lelo na kangi yango nga jere mukuna na sibino to kutana kana Bruxelles. Rendez-vous na Bruxelles. Tokolo bati mungwa e ukanga. Tomunani. Yekobwe Bokele bozama lengo me yo bokela kitina vole yo yokuwe ntukunu la utalo baba wa bofamola ngakalo isamoke ye babu vito yo rele moya mbe bokitala mabere lisi to ba mama brisele lomba li bawa ye wala ka nke mabufa kumuru bomula kule la lobinki menela li yo mwa toka matate ya Patrick Maloavengi, Global Express. Nakutu, bana ya Afrique, et suka ya si, bana kutia bilogo na yo, izali bongo, na. Global Express. Angola, Brazza, Kinshasa, oza na problème, oza na beso tina biloko. Global Express, izali agence ya si, oh bakutia bilogo, pe uzi ango na silence nyoso. Sans problème. Ah, Global Express. Toti na biloko nyoso. Nyoso. Eke na nenga bato. Mituka, ba karton nyoso. Na pria. Yeah. Global Express. Rapidité, confiance, série. Maman le nez Global PM Express. Patrick Maloavengi. Elle vous attire dans chose à l'idée lundi à samedi. De 9h30 à 19h30. Bonne adresse. Y'a pas de mindondo. 25 Rue Léon 75. 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Macadé. Global Express, ils ont aidé la population congolaise, la communauté Nabisso, toujours en France, pour nous recevoir la délégation basée à l'étranger, précisément à Congo, Kinshasa, Angola et Brazzaville. Nous avons toujours été dans la police, toujours dans la fête par conteneur, la fête maritime, dans la fête aérienne et dans l'avion. Nous avons toujours la petite police, la police express, et cela va des jours. Et ceux qui ont un raté, ils ont un service funéraire, peut-être. Au cas où vous avez un décès, vous hésitez, vous avez un ami au foot, à un apoto, au salut marano sur ma kin, à un dengue, à un bisou à un apoto, au lekin agence, au jus de VD Nayo, au moins une dengue prestation, et les kakin à kin, selon vous Nayo. Au fidélité à mourir, au tchilino, au zulino. Il y a un caca, au pessi. Pour récupérer la Kinshasa. Là, c'est quand même l'ongo. C'est vrai, on a quelques minutes. C'est quand même l'ongo. Là, bien. Global Express. Y'a ma gloire qui. La maison Hostelmac. Pour tous vos événements, mariage, anniversaire, baptême, Baby Show et autres. La maison Hostelmac
être là pour réaliser et personnaliser tous vos gâteaux selon vos thèmes et vos envies. La maison Ostelmark, située en région parisienne, mais se déplace partout en France, en Europe ou en Afrique pour vous apporter son savoir-faire. Réservez dès à présent vos dates, car les places sont très limitées. Contactez la maison Ostelmark au numéro affiché ou sur Instagram, Ostelmark ou Facebook, Olivier Moukoko. Ostelmark, c'est le goût avant tout. Votre pâtisserie Ostelmark, Olivier Moukoko. Nouvel horizon au restaurant Galaxy Mambo. Restaurant Galaxy Mambo, aux spécialités franco-africaines. Galaxy Mambo, la nouveauté, innovation avec le nouveau plat du poulet pyramide Mambo. Cabri spécial Ntaba Mambo. Le meilleur restaurant africain de la région parisienne, au numéro 137 de la rue André Carman, 93 300 Aubervilliers. Chez Galaxy Mambo, accueil et service digne de la personnalité humaine des Mambo Mambo. Réservation et commande au numéro unique, les 07 53 28 89 07. Restaurant Galaxy Mambo, Yabiso Moko Banamboka. Avec des plats diversifiés, made in chez nous. Collé Sabino, Ezali Mosala ya restaurant Galaxy Mambo. Restaurant Galaxy Mambo à Aubervilliers, en pleine région parisienne. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89 07. Des Mambo Mambo! Boya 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 eh boya golia eh belle a fongoli manzolo chez mon bobo a fongoli restaurant à deuxième coco Debis boulevard Carnot Alfortville boya golia eh belle a fongoli manzolo chez mon bobo ayuna charibanga Maki passa kobi madaya zonga mama Nanda kopa na bakotugi sanga zonga mama Sheri koluka tanga na kotanda koyanganga Pona swambongo po betantolo Naleki savale ki pe fami mobimba Pona swanzimbu po betantolo La maison est forte. Le bouton a. Tocos. Sans ici, il n'y a pas la maison. Ah, Tocos. Il n'y a rien à dire. Manger qui tombe, mais la qui tombe, il y a un petit château dans Tocos. Bonjour. Ekabwana, ekabwana, oh yawe, oh yawe, oh dieme, zongana. Ça passe très très bien. Alukoya a bien habillé, ils sont classe. Boya et Bélé, tous nous avons photo en 94. Pour Boya, il y a un 16 à la gare, il y a un autre qui a changé.